Liloba ya Nzambe, bomoi ya seko, oyo ya bakoko na biso ekotikala seko na nkombo ya Nzakomba. Na nkombo ya Nzambi Pungu Tulendo ya Mbanza Velela, na nkombo ya Maweja Nangila Akonga Mongali Chemaunga Mbunga. Kilumbu kwiza mama nzinga banani bamona yo solo bandombe bamona yo Kilumbu kwiza mama koko nzinga banani bamona yo solo bandombe bamona yo ekembo nzambe ekembo banani bamona yo solo bandombe bamona yo ekembo nzambe mbokembo banani bamona yo solo bandombe bamona yo kilumbu kwiza vuluzi kimbangu banani bamona yo solo bandombe bamona yo kai kembo nzambe kembo banani bamona yo solo bandombe bamona yo yei kembwa nzambe mbo banani bamona yo solo bandombe bamona yo liloba ya nzambe bomoi ya seko oyo bakoko na biso ekotika ya seko na nkombo ya nzakomba na nkombo ya nzambi pungutulendo ya mbanza velela Maweja Nangila Konga Mongali solo ezali esengo mingi tokutani mokolo mwa lelo mokolo mwa vendredi mokolo mwa mitano mokolo mwa mitano ezali mokolo ya mama Koko Nzinga mama Koko Nzinga azali mama ya yambo oyo apesaki nkombo ya Kongo ekolo Kongo apesaki yango nkombo ya Kongo na baprincipe na bacaractère na yango yango biso bakitani na bango lelo tozali kokoba yenda donc tous les mercredis ezalaka jour ya bonté ya reine Koko Nzinga ye moto apesaki nkombo ya Congo après sikoyo le 17 décembre 1666 nde mama, mama, mama Nzinga ya Matamba nde ayaki korapele ke non mama Koko Nzinga apesaki nkombo ya Congo na baprincipe na bacaractère na yango ça veut dire Congo elakisi libanga ya diama ta didi ya Congo nde biso tosalaka losambo sikoyo mokolo mwa lelo ya, ya mokolo mwa mitano eza mokolo ya bonté de l'homme noir ça veut dire mama koko nzinga ntango apesi yango nkombo ye azongaki sikoyo na minzoto oyo epelaka mokolo mwa mwa mitano na, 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 na ngonga ya 5 heures azalaka pembeni ya sanza nde tobengi yango planète Venus kote mama koko nzinga azali nde ntango apesaki ekolo Congo ya deplasaki asalaki déplacement nde sikoyo nde bakitani oyo bayaki bayaki kokoba première génération de l'homme noir deuxième génération mais azalaki première génération de l'homme noir selon calendrier bantu na biso bakoko ya bakoko na biso nde eza esengo mingi tokutani jusqu'à kosala losambo ya mokolo mwa vendredi pamba te ezali losambo oyo tolandaka yango na 3 temps par rapport ya 5 heures ya ntongo 5 heures ya ntongo tobetaka losambo déjà e na 14 heures tolandaka chiffre 5 na 14 heures toyaka lisusu kobeta nde omoni biso wana et puis na 23 heures nde toyaka koclôturer manaka na biso donc totombeli teke teke elamu na nkombo ya mama koko nzinga mama ya congo mama oyo apesaki nkombo ya ekolo congo apesaki wana baprincipe na bacaractère na ngai alobaki o moto akoya koyiba libanga oyo ya tadidi ya congo elakisi diamant donc ekobotaka kaka donc libanga wana moto akolongola yango te moto akoyiba yango te yango nde ezali esengo mingi touta kosisa bacentenaire aya koko kimbangu nde sikoyo tobandi sikoyo toza na développement mpe évolution mpona tokutana na mabombami ya bakoko na biso nde moko mwa lelo toyembaka 5 chansons mpona kocontacte esprit ya mama koko nzinga la reine de bonté toyembaka torepresentaka to ye na 5 na 5 fleurs roses ba différentes fleurs roses toza na bafleur rose couleur blanche toza na fleur rose couleur rose toza na fleur rose donc toza na plusieurs sortes ya couleur rouge mais tolobi awa torepresentaka mama koko nzinga na couleur rose et puis étoile na ye yango oyo toza na étoile ya oyo arepresentaki yango congo ya six branches stabilité des affaires et torepresenta mama koko nzinga na 5 différentes fleurs roses et puis tobelela mama koko nzinga na nzela ya bakoko ya bakoko basalaki mabende koko wolo ngengele palata esangisi donc wana na koko na biso ya bonté ndenge yango lelo mokolo mwa lelo tokutani mpona Tobeta siku, tobeta losambo ya mama koko Nzinga mpona korecevoir bonté oyo tokodebite nango, to mpe tokodebite nango poso wana eza koya, poso oyo tokokota. Donc biso tous les vendredis tobelelaka koko na biso ya bonté. Donc eza esengo mingi, toyembaka chaque chanson. Bayaki na tembe mpo bakabola libota Afrika, imbanzi seleka sukisa makambo. Bayaki na tembe mpo bakabola libota baindo, imbanzi seleka sukisa makambo. Imbanzi, imbanzi imana matita Nzambe seleka mabe longwa o mboka ya Kongo. Bakoko totikala na bomo ya petwa se na Kongo Nzambe maloba Kimbangu solo ekokisami. Imbanzi, imbanzi imana matita Nzambe seleka mabe longwa mboka ya Kongo. Bakoko totikala na bomo ya petwa se na Kongo Nzambe maloba Kimbangu solo ekokisami. O Kongo, Kongo, Kongo mabela bakoko e, Kongo ya beto e, Kongo, Kongo, Kongo eloba manzinga e, Kongo ya beto e, Kongo, Kongo, Kongo elanga bakoko e, Kongo ya beto. O Kongo na beto, Kongo ya beto, mboka ya Nzambe, Kongo ya beto. O etonda wolo e, Kongo ya beto. O mboka ya Nzambe, Kongo ya beto. O etonda kita e, Kongo ya beto, mboka ya Nzambe, Kongo ya beto e, Kongo, Kongo, Kongo mabele ya manzinga e, Kongo ya beto e, Kongo, Kongo, Kongo mabele ya Kimbangu e, Kongo ya beto e, mboka ya bakoko e, Kongo ya beto, mboka ya Nzambe, Kongo ya beto e, tonda bomengo e, Kongo ya beto, mboka ya Nzambe, Kongo ya beto. Tokozala na esengo se na mboka Nzambe mokonzi, tokoyembela vuluzi Kimbangu dia ntungunwa. Kembo na Nzambe, kembo bakoko, kembo na bana ya Kongo, tokoyembela Nzambe pungu tulendo yoka biso. Tokozala na esengo se na mboka Nzambe mokonzi, tokoyembela vuluzi makoko nzinga. Kembo na Nzambe, kembo ya bakoko, kembo na bana ya Kongo, tokoyembela Nzambe pungu tulendo yoka biso. Liloba ya Nzambe bomoi ya seko. Tokutani moi mwa lelo, mokolo mwa mitano, vendredi, tokobelela mama koko Nzinga. Tolataka, tosalaka, tolataka mokolo ya couleur verte mpona kocontacte baesprit ya bonté oyo balandaka, bazalaka contact na couleur verte. Et donc toyembi troisième chanson na biso, tokobeta deuxième chanson, tokobeta deux chansons etikali mpo toleka na mate nani, toleka na contenu na biso to mpe losambo na biso ya bonté oyo tobengi yango ya mama koko Nzinga. Liloba ya Nzambe bomoi ya seko, bakoko na biso ekotika seko. Vuluzi wa mbokele yoyo, Kimbangu wa mbokele yoyo, basalaki salu ya kimbwa vuluzi. Vuluzi wa mbokele, koko Kimbangwe, koko Kimbangu wa mbokele yoyo, mama Nzinga mbokele yoyo yoyo, basalaki salu ya kimbwa vuluzi. Vuluzi wa mbokele, liloba ya Nzambe yango nde bomo ya seko ya bakoko, ekotikala seko na kombwa nani, na kombo ya Onyashongo Nzambe bakoko. Mama Nzinga mbokele, koko Kimbangwe, koko Kimbangwa mbokele yoyo, vuluzi wa mbokele yoyo yoyo, basala kisalu ya kimbwa vuluzi. Vuluzi wa mbokele. Liloba ya Nzambe, bomoi ya seko oyo ya bakoko na biso ekotika seko na nkombo ya Nzakomba. Vuluzi Kimbangu wakangama sambu benadio kilumbu kimosi beni sukula ntima. Vuluzi Kimbangu wakangama sambu benadio kilumbu kimosi beni sukula ntima. Yange sukula mavanga mame ye mavanga mame ailweni siwa monao. Yange sukula mavanga mame ye mavanga mame ye ailweni siwa monao. Batoto mbangi muzulu mbangi maoso matuvanga mvumu nzambi zei moyoyo. Bakaka babanzilanga vuluzi Kimbangu wa kwiza ko kwiza kaka kwiza sambu na mvuluzu. Liloba ya Nzambe, bomoi ya seko bakoko na biso eyotika seko na nkombo ya Nzakomba. Nzambe bakoko na biso Nzakomba ole nkumu nyamolo ibanza maweja nangila konga mongali chemaunga mbunga. Solo tobeleli yo na nkombo ya mama Koko Nzinga, molimo na nguya oyo asimbi mambi matali bolamu ya bomoto na biso bayindo nyonso pe mokili mobimba. Mama Koko Nzinga, ozali fololo oyo engengaka na balangi mitano mpona tokutana na milimo nyonso oyo basimbi biteni mitano ya mokili mobimba. Katikati, likolo, suka ya ndelo se pe mopanzi, na ntina ete batondisa biso na bokasi ya kokamba mokili mobimba, na ntina ete bongengisa nzela ya bomoi na biso mpona nyonso emonana polele pe tosepela na manso bolukelaki biso, mpona toyeba bozindo ya molimo, mpona totambola ndenge elongobani pe kolakisa manso Nzakomba abomba na kati na biso. Solo mama Koko Nzinga, ozali minzoto ya tongo oyo elamusaka linongi na biso mpona totombola manso oyo Nzakomba atiaki na kati ya bomoto na biso, pamba te atiaki bomoto ya poso na poso na misala na yango mpona tokokisa mokano ya mobimba ya kombo na Nzakomba oyo etonda na bisengo ya libela na libela ezanga suka. Tobeleli yo mama Koko Nzinga mbala mitano, mama Koko Nzinga, mama Koko Nzinga, mama Koko Nzinga, mama Koko Nzinga, mama Koko Nzinga. Tobeleli yo mbala mitano mpona kotosa mokolo na yo, mokolo oyo minzoto ya tongo elamusaka linongi, mokolo oyo minzoto ya tongo engengisaka makasi bolamu ya bomoto na biso mpona tosepela na Nzakomba elongo pe tosimba nyonso na maboko pe kobatela mobimba Nzakomba, kobatela mobimba na Nzakomba na kati na biso mpona tozala bato ya solo. Tobeleli yo mama Koko Nzinga na basolo ya bafololo mitano oyo etonda balangi ebele ekutisa biso na molimo ya nguya ya bakoko na biso bayindo oyo bakomema biso na bozindo ya mokili mpona toyeba lolenge na bango, toyeba lolenge ya bakoko na biso pe toyeba misala na bango pe tobimisa makanisi pwasa ya bino bato ya yambo emonana mpona baye bakoya nsima na biso bayeba bino pe bolamu manso bolukelaki biso bato ya lelo pe baye bakoya nsima na biso pe bongo na bongo. Solo se solo mama Koko Nzinga, tobeleli yo na banzela ya na banzela ya bilembo ya mabende. Wolo ngengele palata esangisi tadi dia Kongo, bodisa mangata mpona kobongisela biso nzela ya solo ya etamboli ya bomoto na biso, mpona tokutana na bolamu manso bobongisaka mpona eleko na biso bilenge ya koto ibale. Mama Koko Nzinga, ozali molimo oyo engengisaka bomoto na biso mpona tolingama na mokili mobimba, mpona bato banso basepelaka na lolenge na biso, mpona bato banso batombola lokumu na bino bato bosalaka biso mpona tozala oyo bolingaki tozala mpona bileko nyonso etikala se bongo mpona mokili mobimba. Mama Koko Nzinga, ozali fololo oyo elongolaka biso kati na konuna pe ezongisaka biso kati na kibolenge nyonso mpona towumela na mokili, mpona tokokisa mokano ya etinda na Nzakomba kati na bomoto oyo akabelaki biso uta boyei na biso likolo na se. Mama Koko Nzinga, ozali minzoto ya tongo oyo ematisaka biso likolo mpona toyeba bokasi ya bomoto na biso, mpona tokengela malamu manso mapesamela biso na bokebi nyonso mpe toyeba ntina ya bomoto na biso na kati ya mokili ya Nzakomba. Mama Nkoko Nzinga, ozali likunzi ya etamboli ya bayindo nyonso ya mokili mobimba, pamba te botikaki bilembo uta zamba ya Mambenga mpo na manso ya mokili mobimba etambwama, mpe bolobaki yango polele ete mpe bolobaki yango polele ete bo, bolamu nde ekotonga bisengo ya libela na libela. Mama Koko Nzinga, ozali misisa ya bafololo manso oyo esimbi bomoi ya bato banso kati na mokili, pamba te bafololo ya basolo ya makasi ezali kolongisa ezali kolongisa biso kati na momekano ya milimo na mbindo mpo na tososola nzakoma malamu mpo na bolingo bwa ye. Mama Koko Nzinga, ozali fololo oyo epesaka biso esengo, pamba te olobaki yango polele ete Okongengisa minzoto ya bomoi na biso mpo na tososola malamu manso oyo bino bokundolaki na kati ya mokili ya Maweja-Nangila Konga Mongali Tshemaunga Mbunga. Matondo mingi na Nzambi Pungu Tulendo ya Mbanza Velela elongo na Mama Koko Nzinga, Mama Kipavita, Mama Nyamega, Mama Gotima, Mama Kitele Kinabo mpe bakoko na biso nyonso ya basi, plus ou moins 966 koko na biso babundelaki biso bitumba ya kopikele biso bendele mpo biso tolanda matambe na bango. Na manso oyo bakoko na biso batondisaki na kati na bino, bakoko na biso na boyebi nyonso bokaniselaki etando ya mabele ya bayindo nyonso mpo na tososola malamu manso mapesamela biso na Nzakomba. Nkombo na bino ekumisama likolo na nyonso elongo na Maweja-Nangila Viji Mukula Bakambwa mpo na mokili mobimba. Oboyi bakoko fimbo akekele oswani na Kongo nzala na libumu. Solo se solo, Nzambe bakoko na biso Nzakomba, tobeleli yo na mopepe ya peve ya Kongo na mokolo mwa mitano ya mama koko Nzinga. Tobeli b'esprit milimo nyonso ya nguya ya bonte oyo ezo ko circuler mokolo mwa lelo. Biso oyo bakitani na bino, biso oyo bakitani na bino, tobeleli bino na bapasi nyonso bonyokwamaki na bowumbu oyo enyokolaki bino bakoko na biso. Yango biso bakitani toye tosengi bino mbongo te, kasi tosengi bino bwanya mayele esopanela biso piko molende mpo ete tokoba yenda bisika bino bosukelaki, nde eza bisika biso toyaki kokoba yenda. Milimo nyonso ya nguya ezongela biso ya bakoko na biso ya petwa, mpe tobeleli mopepe ya vuluzi kimbangu ya peve ya Kongo ebebisa bibundeli nyonso ya bazabolo oyo bazali kolingela koye kolengela mpona kosala biso mabe moi mwa lelo na nkombo ya bakoko na biso nyonso ya nguya, mama Pembo Nzinga, mama Kipa Vita oyo avandi na sanza na moi, vuluzi kimbangu, koko mangongela gomoro, tobeleli mopepe na bino ezala na biso elongo ntango nyonso, bisika nyonso tokotya matambe na biso, bakoko na biso kozala liboso mpona kopetola na mopepe ya peve ya Kongo, etika se bongo mpona mokili mobimba. Totelemeli toute sorte ya demagogie oyo ezali kolengelama mpona kozongisa moyindo na nsima, que ce soit ba vaccin, que ce soit makambo ndenge na ndenge mpona ekolo Kongo mpe Afrika, mabele ya Afrika mobimba. Totelemeli bakoko na biso nyonso ya le 4 janvier bobimaki bapandi, boya bozala na biso elongo mpona bitumba oyo tobunda yango na bokasi molimo mpe nzoto na biso etika se bongo mpona mokili mongo. Boyi bakoko fimbo akekele osani na Kongo nzala na libumu, pambola biso Nzambe bakoko na biso mpo ete tokokisa mbele elaka otindaki biso tokita kasi na mokili tosala. Nde toyaki na mokili kolanda matambe na bino mpe tondimeli bino ya solo ete botondi na bokasi. Bokitisa bokasi na bino elata biso mpo ete tolata nzoto na ovuluzi kimbangu osalaki misala oyo tobengi yango le sang coagulé, nzoto oyo epolaka te, ekufaka te, kasi evivaka seko na seko na nkombo ya Nzakomba mpo na mokili mobimbo. Boyi bakoko fimbo akekele oswani na Kongo nzala na libumu. Totondi mama Koko Nzinga pamba te lelo mokolo na ye ya mitano akopelisela biso bomoi na biso epela mai nyonso mazali kotungisa biso na nzoto mpe na molimo makatana na nzela ya moi ya koko nzala panda etika se bongo mpo na mokili momboboyi bakoko fimbo akekele oswani na Kongo nzala na libumu. Nde totondi mama koko Nzinga elongo na Viji Mukula Bakamba. Totondo totondi vuluzi kimbangu likunzi ya lobiko ya elonga ya bayindo nyonso mpe mokili mobimba. Tobelelo na mpe bakongo koko yaka kota kati na biso mpo ete tokokisa mbela ya bilaka oyo otindaki biso tosala kati na mokili. Totondo elongo na Nzambi Mpungu Tulendo ya Mbanza Velela. Totondo totondi milimo nyonso ya bapetwa ya bakoko na biso bavandi na ngwende ya kibokonzi ya Nzakomba na moi na sanza na bilembo ya likolo na se na minzoto na mopepe ya peve ya Kongo na mapata na londende na se ya mabele, bisika nyonso milimo ya nguya ya bakoko na biso ezali. Baya kozongela biso mpo bapesa biso bokasi ya kobunda bitumba eza koya liboso elongo na Maweja Nangila. Totondo, totondi biso moko bakitani ya bakoko oyo toyi na piko molende bwanya mayele esopanela biso lokola mbula likolo ose na nzela ekoko mangongele ya Gomoro 6e face ya Vuluzi Kimbangu. Totondo, totondi bakitani oyo bakoya koyingela yenda bisika tokosukela na nkombo ya Nzambi Pungu Tulendo ya Mbanza Velela Maweja Nangila mpo na mokili mobimba bakoya koba yenda bisika biso tokosukela. Totondo, etikala se bongo mpo na mokili mobimba. Oboyi bakoko fimbu ya swani na Kongo nzala bongolo meso mwene. Oboyi bakoko fimbu ya kekele, oswani na Kongo nzala na libumu. Liloba ya Nzambe, bomoi ya seko oyo bakoko na biso ekotikala seko mpo na mokili mobimba. Kembo siwazolwa, kembo, kembo, kembo bakokwa bayindo, kembo siwazolwa. Nzaya yo sokembela ya yo sokembela babo bakwikila mu Nzambe apungu tulendo Kongo. Kembo, kembo amaweja, kembo siwazolwa, kembo, kembo, kembo aviji mukulu, kembo siwazolwa. Nzaya yo sokembela ya yo sokembela babo bakwikila mu Nzambe apungu tulendo. Kembo, kembo, kembo amaweja, kembo siwazolwa. Etikala se bongo mpo na mokili mobimba. Oboyi bakoko fimbu akekele, oswani na Kongo nzala na libumu. Mama Nzinga, mama Nzinga, zwa lokumu na yo. Yo nde ozali mama ya yambo ya mokili mobimba. Yo nde opesaki nkombo ya Kongo na mbanza ya Kongo ya bayindo. Mama koko Nzinga, mama koko Nzinga, zwa lokumu na yo. Ye, yo nde ozali mama ya mabota. Kombo na yo na minoko na biso ekozala ya bikeke na bikeke. Mama koko Nzinga, mama koko Nzinga, zwa lokumu na yo. Tobeleli yo na banzela ya bafololo minei. Kombo na yo na minoko na biso bakitani na yo ya seko na seko. Etika se bongo mpo na mokili mobimba. Oboyi bakoko Vuluzi Kimbangu fimbo akekele, oswani na Kongo nzala na libumu. Liloba ya Nzambe, bomoi ya seko oyo bakoko na biso otika seko na kombo mama Kipavita, mama koko Nzinga, mama Nyamega, mama Kitelekinabu na sanza bolingo ya sanza eyingela mokili mobimba, epetola mpe esangisa biso bilenge ya koto ibale na lokongola bomoi bwa seko ya bakoko na biso. Etika se bongo mpo na mokili mobimba. Bongola meso mwene mpo na mokili mobimba. Matondo, mokolo malamu na Nzakomba.